Bote lisusu bande ko balandi ya to ko mwa pindenge to mesna ko kutina biso na bino esengeza nga ko ngona bino nyoso njoto kolongono ndenge bande ko na biso ya palu bayemba ka Congo mboka ya Lumumba Congo mboka ya Kasavubu Congo mboka Kipavita Congo mboka Malula tobanga motote mboka Congo za ba Congolais nyosu makambezo na mboka na biso Congo na éviter état de droit. Ils ont programme, ils ont slogan. Lelo, na eko so la makambo itali mapang. Mais avant de toko la makambo itali mapang, vous pouvez savoir information en mboka Congo, mboka na biso Congo est commune à niveau nini. Etani ni mboka na biso Congo zanango. Tozo la province ya Lomami. Chef lié Kabinda. Bakangi de Kombo na Kitengi. Kitengi azali mutu wa mouvement citoyen mwana mboka. Ndeko wana adenosaki. Alors il va jeune na Kabinda to marché oyo zone na province na biso za enclavé Kabinda za ngache la télévision Kabinda nzela malonge za te Kabinda courir la kate Kabinda sur 20h ekoki kuna na Kabinda on dirait 3h donc 20h na Kabinda chef lié ya province de Lomami ils ont dirait 0h donc sur 3h du matin alors bito telema nini oyo biso batu ya Kabinda to savoir province de la boue ndekwana ko le malbinyo boye to ebite mo konzamboka. Est-ce que domaine où est la sécurité Yamboka Congo na ministre de Mondelo Yamboka ministre intérieur est-ce que c'est makambo est-ce que la mboka na biso Congo c'est la même mise na ba province nyos ndeko wana bakangie injustement mbala mwana prison makala ayibité abomi mutute azui mosa batute a détourner pété gouverneur écoute balobi ka yibi balongoli azaona libre na vice gouverneur bango nyos parce ba ko tambola à l'aise. Mais ndeko a marchaki pour être mboka na bango etambola lolenge longo bani ndeko wana azana prison ya Ludimbi ezabongo na Kabinda Kitenge azana kata prison ya Ludimbi procureur nde ya Lomami da teye kuna yango monsieur le procureur to komi wapi Kinshasa Congo eko tuna epe motuna boye pesa biso infraction ndeko wana sali na commune Matete scandale donc pesa bino ba pièce état de droit et comme bosoye mbelango Félix état de droit na commune Matete et ça na maman moko azala commune Matete wana banda ye banda kozwa misolo donc envoie mi ayaka wana nindaku ni mutuka aboti bana asomi mituka asomi bandaku aza champion il va marcher pirate ya créer ba marché na kata tout au long ya wenza Matete. Il y a marché central à Matete. Ndeko à moi soyo, même catholique koka été. Même beaucoup mais c'est Matete koka été. Même district koka été. L'état congolais. Aux autres démissionnaires, tout au l'assemblée. Na commune à Matete. Dans la Bible na ministre oyo mama administrateur. Il y a marché à Matete. Aza malvi, ba convocation, na parquet général. Na yo procureur de ba convocation pas maman administrateur. Moto a teki une partie ya marché as un individu même pas agent na kata marché bana Matete na habité député provincial à Matete azalaka kuna je ne comprends pas été makambo que la mboka na biso ko moko sala passe mingi oni britannique ko zara kombo akala to ezati lelo moto individu mwana moko boye mama moko boye azu une partie ya wenza Matete ateki bata chambre froide administrateur le baboyo mukamati beaucoup mais c'est kutu kamama o azawana lelo o abenga baba na chiluba donc kamama da azawana akotala akovivre ba scène comme ça réalisateur district maman ni ça soma bango déjà siat maman na soma bango déjà so que na quartier abenga mutoto tous les avenirs comment va marcher nana zo mbongo wana be mwasi wana nana za sima mwasi wana maman on a rebeta lisolo oyo comme on a emedo l'église catholique maman a gagné tout au long il y a cette alphonse wenze cardinal a comment ba lettre ba bengala ba tulele lo yo zongi nana za sima ya mama wana akosa misura l'état misura zwaka apesa nani ba kabolaka nani c'est ça que ce que tu ressens tout na gouverneur ya ville de Kinshasa ba marché pirate eza tout au long il y a marché central à Matete ce que Koufite za manque qui a gagné pour l'état congolais mais mbongo ko kende muto moko zawana pas coopérer na magistrat pas coopérer na bourgmestre pas coopérer na bino ba gouverneur
akozwa miso ya l'État ezokende kaka boye na commune ya Kisenso na quartier oyo babengaka Révolution hôpital oyo baviolaka bandeko na biso na ministre tokoloba boye aye comme na des administrateurs bandeko na nga bapoliticien bokolanda biso na moya lelo bapoliticien mboka Congo nayebi te bolingi bokoma ne bamédecin général ya bahôpital est ce que boyebi nde baopéraka boyebi ndenge bagéraka hôpital botiki makambo assemblée nationale botiki makambo koma badéputé botiki présidence de la république botiki bagouvernorat bokokita ti na bahôpitaux dispensaire polyclinique ya l'état tozomona kuna na quartier révolution bozobundisa moto oyo aza na badroiture aza na expérience aza chevronné na mosala mpo kotia amateur moto abandi kosala intérim bolingi bozongisa ye bolongola moto oyo bonomaki officiellement toujours bamanière bapolitique bozokota partout yango moni mboka Congo ekotambola malamu te awa toza na makambo baconflit parcellaire bandeko na biso moko na bon vent bafandaki bamoni invitation eyeli bango invitation eye mpo na nini eye mpo kosala nini bolanda na bokebi nyonso tozoloba makambo mapangu oyo bandeko na biso mboka Congo justice ya mboka justice etombolaka mboka mais justice ya Congo ekokitisa mboka na biso ya niveau moko ya se tous les magistrats tous les parquets généraux aux tribunaux corrompus bolanda na bokebi nyonso nini eye koleka lelo na plateau na biso oyo bandeko mpe baya kosala nini kata plateau na biso ya tokomi wapi mbote mama mbote papa nanga okoki kopesa biso kombo na otala mingi caméra mama okoki kose présenter ngai papa kombo na ngai eza Kabanga Aimé mama Kabanga Aimé mamu naza mamu ok biche bien papa nini ememi na plateau na biso ya tokomi wapi eloko oyo ememi ngai na plateau tokomi wapi eza eloko oyo namoni na lupango na ngai lopango na yo eza na commune nini na quartier nini esika nini kusonga na beko bosi na mwa moke lupango na ngai eza na commune ya Lingwala na quartier ya Palais du Peuple avenue Radio 21 papa ngai nasumbaki quartier wana ezalaki zamba ya zamba ata muntu moko azalaki te ezalaki bazobuka lelo bazobuka lobi tobanda kosangisa mbongo lupango na lupango tokanye papa natongi ndaku na ngai nazobetisa brique natongi na che clôture nazolongola matiti na zemi ya mwana papa na ngai na ye natongi ndaku na ngai ya se natongi ndaku na ngai ya likolo ndaku esili nakoti na ndaku ya se nakoti na balocataire mpo na bana na ngai yao bavivre papa après 10 ans na 2015 nazomona invitation moko ye na kati ya lupango mobana ngai azalaka na Mbujimayi tala ebele ya bana oyo naza na bango oyo na ye nabengi bana na ngai nyonso oyo bana na ngai naboti na libumu na ngai oyo naboti bana 18 baza bana na ngai bana oyo nyonso bavwandi papa ntango namoni invitation wana na ye kobenga asemeki na ngai nalobi tutu yaka yakozwa invitation ye awo namoni bakomi na parke ya Kombe tutu akei ntango akei tokei na ye bazotune mituna ntango batuni basisi epai magistrat na ye komona magistrat alobi lupango basi basombi mbala moko totoki ngai na tutu tozongisi maloba basombaki lupango epai nani magistrat azoyebisa biso basombi lupango epai ministre na ntango ya Badibanga Sami azalaki ministre ya recherche scientifique asombaki lupango ndenge nini po asombaki lupango na amona bato wana akutanaki na bango na hotel opesa biso $1000 totinda mbongo epai kolo lupango avandaka na Kisangani après apesi mbongo ntango apesi mikolo mutu wana ye mbala moko alobi boya epai na ngai na Mbinza bato wana bakei wana biloko nyonso wana tozoyebela na apati ya parke na magistrat oyo tozalaki na ye oyo abengisaki biso wana koyeba kombo ya ministre yango ya recherche scientifique ya tanga na gouvernement Sami Badibanga kombo ezalaki nani bamboka Lobendi Castro donc bozana problème na bamboka Lobendi Castro bamboka wana azwi mbongo wana magistrat azoyebisa biso azwi mbongo 199,000
apesi bato wana 199 000 francs congolais. Congolais 199 000 dollars plus 1000 dollars lokola 200 000 apesi bango na hotel na ndako na ye wana bakutanaki na bato na hotel sikoyo apesi bango 1000 dollars okolo lupango aza na Kisangani opesa biso 1000 dollars totindire ye ya billet ntango apesi 1000 dollars muntu na bango wana ngai mpo na ngai papa eza réseau na bango oyo basa mpona okoloba bakangaki bango te mpona bamboka place nyonso oyo ngai nakei bazoloba eza mosala na ye oyo asalaka bapesi ye 1000 dollars muntu wana ye alobi boya na ndako na ngai ntango baye na ndako na ye papa bamboka muntu wana bamboka wana ye alobi aza ministre atanga ozosomba lupango sans mettre avocat ozosomba lupango na bana na yo sans kokangisa ta photo eske lupango basumbaka bongo basumbaka bongo te apesi bato wana mbongo wana magistrat ndenge azoyebisa biso biloko wana apesi ye mbongo apres alobi tozokende na kadasa amoni bato ate bakende kochange mikanda wana nde bamoni kaka ke basala ye so biloko wana soki réseau na bango mpona bamboka aza moyibi mwasi na ye ya liboso aza député mwasi ya mibale aza magistrat na parke ya matete sikoyo bamboka asumbi tribunal mobimba bazolinga bayoka biso te na tribunal bazoyoka biso te na minute oyo tozoli baboyi mama lopango eza bino boza na kati to eza na maboko ya bato na minute oyo ngai namoni kaka tozalaki na audience le 1er juillet na 8h 5h du matin tozoyoka bazobeta porte ntango tokei tofongoli porte tomoni mbala moko bametre volontaire 20 tala bapake ya maboko tala ngai na bana na ngai na balocataire bakoti na kati ya lupango totala libanda boye jipe mibale ya basoda po kasongo nde moto atindaki biso bakoti mbala moko bakomi kobimisa biloko nazokende bazotindika ngai bazotindika bana basi nde tolalaki libanda nakolala na kati tolali libanda kaka butu wana na 2h du matin babengi jipe tomoni jipe moko ye elingi nyata biso ebuma biso na bana baeleve 3 personnes bana na ngai misato ti lelo nazomona bango te kombo na bango nani kabanga na kasonga na mikai namoni bango te ti lelo nazomona bango te nayebi baza wapi. Ok mama yangi nayeba boye lupango yango eske ntango balobaki bazoluka mobali na yo bazotindela biya 1000 dollars yo kotaki a contact na mobali na yo kuna na Mbujimai ayebaki likambo yango to ayebaki likambo ayebaki te balobi ke na tribunal ntango toyendaki na parke magistrat yebisaki biso ke balobi ke muntu wana aza na nini aza na Kisangani mobali na ngai banda baboti ye Kisangani ayebi mabele ya Kisangani te mobali na ngai azaka na Mbujimai soki ake Mbujimai aye awa mobali na ngai ayebi mabele ya Mbujimai te nde na ye liboso ya leta liboso ya toza na état de droit nde yango tolalaki na bana na nzela banyati bana nyonso ya mibali onya ya basi misato nazomona bango te nazosenga president na biso alobelanga yekatalika mboyo nakokende na bana oyo bamboka ya kobuma ngai bamboka sebaki tribunal mobimba naza na eloko te bandeko president na biso belanga na bana oyo naza moto pamba asumi tribunal mobimba nakokende wapi il fallait tongo tosamba na 8h koma bazoya 5h bazobimisa biso tozomona mikanda mosusu. Ok mama tozozonga epai na yo tokosukisa émission oyo na yo mama mela mwa moke mamai bandeko na ngai bokolanda ngai sikoyo bomona ezosala mwa moke pasi na motema bokomona makambo ekoleka na mboka na biso Congo tobelaki na tulaki bino état de droit ezali programme to eza slogan parce que makambo ezokela mboka na biso Congo ekosala biso pasi toko risquer tokoma avant indépendance est égal après indépendance tobundaki mpo na état de droit yango ekoma réellement na mboka Congo non mpo bamama na biso bakoma kolela mama oyo akolela ondire omoni jour moto ya diama ndenge alelaka awa kaka place tozali awa ndenge mama akolela eza malamu te
biloko oyo tobundaki po tolongola yango mais ozonga kaka na mboka na biso Congo tribunal ya parce que moi papa ameka ko expliquer biso réellement dossier yango est-ce que basalaki confrontation salamaki le pont était na ndenge nini bazaki na nyonga mutu ba dépris mbongo na banque te eloko ni eleki ojise na kata lopango wana ya Bonva toza bongo na commune ya Lingwala lobaki na commune ya Gomene ebandeli eza bongo na commune ya Lingwala na avenue radio kaka côté ya ba Ferregola ba honorable Kiler quelque part wana papa to yeba dossier na binango eza na tribunal to na parquet. Bon, merci journaliste. Na kozonga mukesima nyame une minute na kobakisa maloba na oyo mama uti koloba tango invitation yaki ya parquet babengisaki biso na période wana ngande mutabanda ko gérer le pango wana to bambo ya balocataire parce que bobana ezaki na mujimai yeba ndo so baloka monga balocataire ozaki gérer le pango ozaleka mobile to ndeka mwasi to ya mobile ya mobile comment on a Sambai Kalenda leki na ona comment na comme na mutombo kala la Jean. Alors donc on a parquet magistrat entendre ngai albi ko d'accord j'étais assisté ya avocat otozaki na ye na période wana si manango nazongi na ndako na vandi quelques jours après a benginga no bengela pesa numéro ya deki na yo azana mujima na pesa numéro a bengisi leki pe aye tangu leki aye akepe na parquet ya grande instance batuni ba question zoko na kati ya local bana ya bamboka bazalaki babengisaki bango na magistrat wana bamboka ina zedi ministre ya recherche scientifique ya période de ministre ya recherche scientifique abengisi bana na babengisaki bana babengisaki ye moko alobite mutu wana ngana yebi bien te na yebi mutu wana bien te alors longana chapeau ba mona pe ba mona longa obi ko neza yo na yebi mutu wana bien te mais bana na ngai nde ba yebi ye bien il faut bana bakende na parquet pour ba mona mutu wana par rapport au ba pesaki ye na magistrat bino mutu wana le kolo lupango aye alors tango bana baye basambisi ba tuni ndeki na ngai mituna isili alors nde ba ko telemisa bana wa maintenant est-ce que bana boyebi mutu oyo bosaki na affaire na lupango na bino na joli parc na Mginza oui tu es bien s'il est dans ce local tu peux découvrir il n'y a pas de problème bolukaye bana batamboli te bateli batunyo ça non il n'est pas ici tomoni était nde batelemisi ndeki na ngai balobi est-ce que vous connaissez monsieur oyo babité nous ne l'avons jamais vu nous ne l'avons jamais connu alors nde magistrat lobi mutu wana nde kolo lupango ya radio 21 wana niveau ya parquet biso pe tukaboni kaka wana ici tokei makamususu ya côté tribunal ndenge bakangaki ba escroc basambisi bango nous n'était pas là on n'était pas concerné si manango nte maître avocat abino lokolo bazo samba na cour d'appel parce que ba escroc ba rejecté appel baboyi condamnation nde ba intéressé biso tokei pe na cour d'appel na makala tato za cour d'appel na makala babengisa batu nyonso ndeki nanga pe aye auti mujima aye bamboka aye batu ya kote na ye baye ba mettre avocat de part et d'autre na batu bakangaki na makala baye bandi kutula ba question est-ce que boyebi monsieur oyo balobi te ba escroc babino batu mibale oyo tosila komona bango toyebi bango te biso toyebi kaka bamboka na équipe na biso oyo nde toyebani me bango oyo mibale oyo tosila komona bango ata mokolo moko te soki bela bango mokolo moko te lokolo ya banda kopese sur la justice avec ses moyens malhonnêtes lokolo asombaki déjà tribunal asombi par cour d'appel alors il faisait tout ce qu'il voulait parce qu'amonaki déjà en position de force alors eza tango basambisi biso ti esili ale verdict ekokweya bakondane biso balobi bino boza concerné affaire toza concerné tosali nini biso toyebi eloko moko te bato nyonso badéclaré noir sur blanc ke non toyebi bato oyo te affaire ezaka na mopanzi ya bamboka na bato na ye c'est-à-dire que c'est un réseau même bajuge tanto banda koleka na badifférentes compositions na cour d'appel banda koloba kaka na bango ke non bamessieurs bango de toutes les questions tozotuna mituna na jamais tomona déjà ke na ngambo na bino kose koyeba bango te même bamboka est ce que oyebi bato oyo nayebi bango te bato na ye baescroc boyebi bato toyebi bango te c'est ça la lumière sur une cour d'appel. Ok, sikoyo nanga yeba condamnation document oyo baye kobimisa bino biloko libanda balobaka ndeko wana a gagné bino boza libanda ya nde naza na ndako eza la police to ndeko wana akotaka telefone na bino ndeko wana nde aza na ndako akoti sikoyo jugement nde ekotisa kuna parce que yo lobi babengisaki bino
bato batekeleke lupangu bale bayeni bino te bino bakolo lupangu est-ce que vous avez mikanda nyonso lupangu na bino authenticité nyonso lupangu na mikanda nyonso toza na certificat d'enregistrement il y a depuis 2010 inattaquable eza wana certificat d'enregistrement oui sikoyo fiche parcellaire biloko nyonso toi na mokanda nini oyo babimiseli bino ya telemi bamboka sale atelemi awa bino botelemi awa bandeko ami batelemi awa wana kaka na niveau ya cour d'appel nde batunaki baquestion ke est ce que boyebani na mituna bato wana bango nyonso bamboka na bato yaka aseki na kongo baaffaire bayebi biso te sikoyo bakondane bio sur base de quoi nangi nayeba bapasela clair bino bodefa mbongo bato na banki te tosoki kozwa mbongo na banka ya motu te leki na yo aza na nyonga bato te aza na nyonga ya motu te ere yango papa mo ntango bozoloba ntango susu leki na bino moko ye moko apati ya mbujimai telemaki jama mpe simbaka susu te tabiso azoki eloko ya bato kuna nde bakiti na kishasa mpo bazwa ndako wana te ye aza na nyongo moko te aza na nyongo ya motu moko te na miniti oyo toza na état de droit bakonzi nyonso bakolanda biso dossier na biso ya tribunal de grande instance ya Gombe eza na maboko ya magistrat nani eza na maboko ya premier président ya tribunal bakee na Piero ye nde babimisi bino ye alobi ke ayebimisi biso te siko mokanda nini nani asali mokanda babimisa bino parce que ifi baganye te est ce baganye procès contre bino baganye bino par défaut to ndenge nini parce que koganye ekoya ndenge nini pendant que le premier jet il fallait tosamba na chambre présidentielle ya président ya tribunal ye moko alobaki dossier wana kode sali trop de bruit na eza clarté il faut nga moko nasambisa arrivé le 1er juillet où il fallait tosamba na chambre présidentielle 5h du matin ba policier bakoyi na lupango kuna babandi de guerpir d'une manière illégale avec des gens l'appui à maître volontaire ba policier basali ba des eaux de belé dans na bana na biso misat ba monete ti na moyo ya lelo bazali bana ngo tango bokomi ata vie de recherche to ba place bana bazali comme pesa na bakombo na bango misat kabanga likayi kasonga OK na minute oyo pesa mo message mo na ba konzi to ba kolanda biso bana na présence de la République ye moko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po alobaki akoza na même mise na justice te totika la justice sala musala nango okiti na premier ministre okiti na ministre ya justice okiti pe na procureur général oyo parquet wana ya Gombe ya TGI wana ayeba makambo eleka mwa moke liboti na bino parce que bana baza bana nyonso bana na bino non bana na biso bola la pisiko na libanda pesa bango message papa bon vraiment merci mingi journaliste occasion PCML Bisso pour être président de la République parce qu'il avait prôné pour l'état de droit. Mais une fois, une chose est contraire à ma décision naïe, na maloba naïe, parce qu'il y a encore la pourriture na niveau ya parquet, na niveau ya tribunal, na niveau ya justice. Tolingiye moko en tant que magistrat, magistrat suprême, makambo ya état de indépendance ya justice. Namoni ke il favoriser mabe mingi ba magistrat bazo sala bo sotebele ba juge ba sala bo sotebele ba sala n'importe quoi mais afongola lisu esika zali soka zo landangai vraiment a s'impliquer na dossier oyo c'est un dossier échantillon peut-être en dehors de dossier nabiso il y a d'autres dossiers de ce genre afongola misu na tribunal de grande instance à Gombe il y a trop de potopoto la corruption Ezawana. C'est-à-dire un réseau. Le président a vraiment s'impliqué dans un message parce qu'il est le magistrat suprême. C'est lui qui est au-dessus de tous les magistrats. Il est mort à tellement en commençant dans notre dossier. Dans le dossier, cette famille passe nous dehors à la belle étoile. Le président du tribunal a dit Makambo, mais c'est la juridiction. Atunaye atinde même responsable na batuna pourquoi batwana baza libanda ordonnance et permettre de guérissement eza wapi et que ndengini nous pendant que affaire eza na tribunal de grande instance na chambre ya ye président ye moko. OK merci bandeko papa moi mutami sata kota parce que télévision za lingonga bandeko balandi toko solo masula mboka mais na kanisa ka boyi tolobaka pe boyi na arrivé ya mwana somi ekolo Congo Félix Tshisekedi Tshilombo makambu oyo
ya ba papa na ba mama ba défilaka na plateau na biso ya koloba ya kolelaka tokoyoka ngo lisusu te e makambo ezozonga nani azozongisa makambo oyo bato balelaka ere nyonso mama mapango moto akozala lopango na ye bien moto ayo kobimisa ayebi ye te basamba te bakutuna pe te ese makambo oyo na mikili nyonso totambolaka ezalaka kaka boye tokaka na Congo bosamba na mutu te boyebani na mutu te okofanda kaka boye babimiso na lopango na bimiso mutu moko kingani les mêmes michu bozokutela na ye na parke ezalaka kaka na kai bona spécialité ya bakongolais makambo oyo tobundisaka yango tozozongela kaka tela bakongolais bazolela bandeko bakolandanga na yebike bazuzi lelo na esi mingi na bino bokolala pongi ya bien te mingi mpe ya bino bokoluka nde bomesana bongisa maneti bien bana na première juge ya mboka oyo na maneti na bongisa bien ngai mpe nalobi boye nakotika bino te nakolemba pe te so bokosala baplainte so bokosala banini bamani so banini tout oyo baconvocation ngai na bana oloba kaka boyibi 99 jours mpona moyibi jour moko ne vérité kobima tobundaki na mboka oyo mpona vrai changement non faux changement yo magistrat moko ozwaka salaire $500 moko tambo na mutuka $80,000 mbongo ozwango apo po tokokosa bato ko nayibo ya magistrat aza na salaire ya $600 mazotambola na jeep $80,000 atiaka carburant charge ya $100 mbongo yango azwaka yango apo prime yango ezalaka combien boti kokosa biso ko papa mokonzi ekolo fongola miso oza na bato malamu te omoni zedi wana ezaka mopanzi nawe oza na bato malamu te mbote ndeko nanga mbote tela libota ya mamoza nanga nga naza mwana misatu kombo nanga Chimbu Mutombo Christian mwana ya Mutombo Kalala na Kabanga Aimé. OK yango koyeba lupango na bino ngo na commune ya Lingwala eza na balabala nino juste lupango na biso na commune ya Lingwala eza na balabala radio numéro 21 ne esika ezali tant toza boye banani baza kuna ba police to ezali bande ko musude baza na kati ya lupango na bino batu baza na kati ya lupango eza monsieur Bamboka atie ba policier na ye moko nanu en tant que député na ba élément mususu ya Kasongo azui bango atie bango place wana pona nini ekweli bino bozo nyonga batu bozo ngabo kosa na bole kan la télévision po ba kosaka papa na bino adefa eloko mutu te jamais toyebi eloko mutu te papa na nga azalaka na mujimai soka ye awa ezaka kuna 3 mois azalaka kuna asali misala na ye biso totangaka na eloko wana nga na 6 classe na silisi na mbongo ya lopango wana o bazofuta lelo nga na silisi baleki na nga basilisa moyen basilisa ezate parce que monsieur Bamboka telemi azui lopango leki na nga moko alingi présenter examen lundi akosala l'examen ndeni Bamboka esi azui lopango en fait eza nini eza réseau tozo faire face na réseau moko eza na kati ya justice réseau wana eza composé na monsieur Bamboka auteur moral ba juge ya tribunal de grande instance ba juge mususu ya cour d'appel eza réseau mobimbe yebani greffier ba huissier donc c'est tout un réseau basalaka mafia wana ils ont créé toute une cabale ils ont monté toute une cabale toute une histoire contre la famille Mutombo. En fait histoire wana tikala kozala te ba monter yango de toutes pièces ils ont visé la parcelle pour baboto la lopango papa ba condamner batu on a condamné les vrais escrocs ba condamner bango mais pourquoi kozwa Mutombo Kalala kokotisa ene eloko wana et puis kozwa kaka lopango ya Mutombo Kalala kotika bango kasi bango bamba escroc mususu wana parce qu'ils étaient condamnés solidairement mais pour nani batiki bango balandi kaka lopango ya Mutombo Kalala nanga yeba bo na condamnation bandeko bazina prison makala kombo na bino ezaki figurer na kati te ça ba condamner bino ensemble te tant que vous avez condamné par défaut bino boyebi te eza condamnation par défaut te to bandai ko ya ko samba normalement tozoya normalement à notre grande surprise to mona kaka baye ba condamné biso et aussi to eko remarquer ba information nazo pesa eza ba information et outie pas ba magistrat o ba bandai ko landela dossier balobi bo fongola miso botala dossier na bino nde ezokende mais c'est Bamboka eko proposer biso boya eko proposer biso boya c'est comme par exemple ozozwa ordonnance ya déguerpissement balobi bazui yango depuis le 5 mai mais pour nani batikala ko notifier ordonnance wana te to bengi président est-ce que yo signé ordonnance ya déguerpissement le 5 mai président et tribunal alobi ayebi ordonnance wana te batangi na ordonnance bamoni un certain Mosengo huissier ba avocat balandeli
ils ont découvert que c'est un huissier non assermenté. Bayebi était dans un répertoire, il y a un huissier. Mais il s'est permis de poser des actes à niveau Yamboka. Dans le niveau Yamboka au président, il y a un tribunal, ils ont reconnaître les actes qui sont dans le cabinet. Oyo batu baza na qualité te bazo poser ba acte wala za tribunal ni wala za na tribunal de grande instance ya Gombe et en plus dossier na biso c'est un dossier qui est connu. Le premier président ya cour d'appel a eu dossier, il connaît que c'est un dossier sale dans lequel il y a eu beaucoup des actes de corruption. Sachant que dossier wana za bongo apesi ba magistrat nyonso alobi non dossier eza mabe bo écartango eza dossier mabe ezo salir justice. Mais bazo yokate bazo continuer à poser ba acte kaka na dossier oh. Ils savent bien que c'est un dossier sale dans lequel il y a eu beaucoup des actes de corruption. Alors sur la ministre de Konangai comme les autres des dossiers sales parce que magistrat parce que magistrat oui na kosenga na bino intervention na bino na Congo awa à part Nzambe ezane mokonzi mboka oui yene moto ayambo yene alobaki il faut te promettre état de droit par contre il faut sentir justice peut indépendant. Na lingi opesa message moko fort na makambo ekweli bino na commune na lingwana na liboto na bino mobimba. Okay. Makambo to mona ngo petro na tanga Zaïre tanga Kabila makambo ebele na tango oto be makambo ekozonga na lisusu te. Message moko fort na mboka na biso na makonza mboka na biso Congo. Ngai nazo s'adresser personnellement na mokonzi ya mboka. Babengie magistrat suprême. Yende mutwaza na dernier mot na dossier na biso. Nazo senga na mokonzi mboka qu'ils prennent à cœur notre dossier. Toza bloqué. Nous vivons de cette parcelle. C'est notre seule source de revenus. Baleki nanga bakendara lisusu classe T. Oui, ce sont mes frères et sœurs. Nan kutu basilicité, il y a que moi qui a fini. Bango basilicité. Alors, nazo senga vraiment na chef de l'État azwa dossier na biso à cœur. Nazo senga na maman ministre de la justice. Maman ministre de la justice en tant que femme. Talabana lokwa bazola la libanda. Bakendara lisusu classe T. Likolo ya mutu moko. Vous pouvez vous imaginer na mboko il y a plus de 80 000 personnes. Quand monsieur mutu moko kaka bamboka a terrorisé bana, a terrorisé biso na lolenge yabo dans un état de droit. Et j'avais aimé dernièrement, le président de la République a reconnu qu'il existe dans son état un système de justice de prédateurs. Et c'est vrai, nous avons de prédateurs dans le domaine de la justice et on peut le prouver. Ok, merci. Merci Bandeko Balandi, merci Ndeko Nangai, Ndeko Sakho Kota. Bandeko Balandi, nous allons continuer la série des émissions dans Bisso. Tant que nous avons la justice en Boka na Bisso, ça m'a lamouté, Maman ministre de la justice en Boka Congo. Ce qu'on a des missions au thé, aux Rabana, aux conseillers, aux des missions à l'élo. Tu as une solution, tu as une solution. Mission, ce n'est pas journaliste. Si tu as accompagné un dossier, et vous avez la caméra de Bisso, tu as des actes dans le pangouana. Tu as nani a vrai acheteur ya le pangouana. Même avant que somba yang basuma pandani. Nana teklaka bango, nani pas tekeli ndeko aza lelo kuna. Ndeko pe ba kotanga kombo na yo awa. Mama uti kolela awa, ozala mwasi. Mwana uti koloba ozala bana. Mais na koyoka ndenge ba kolela, oza papa moboti. Eza makambo se koyi déjà. Na kosenga yo ozapena motema monene, ozana motema ba politicien mboka Congo te. O yaza bezo kaka jeep. Pe plateau na na vélo te. Luka toyokana tofanda o nyoso senga kaka bomoko toyokana po ete makambo ezo sala malamu mingi te. Bande ko buso bazo kango bamuso ba benga moyibi bamuso ba benga escroc eza malamu pena mingi te. Mbote kombo nani kombo na Lisilu Samba yo zali 4e ya famille naza 2e ya famille te to yeba nini komeli bino na mokuse vraiment nalingi naloba kaka po ekomeli biso baye kobimisa biso na lopango subitement epa bapolisier na bato ya makasi donc bapomba bakomi kobrutalize biso kosimba biso bana basi na nzoto kosimba biso na nzoto kotindika mama alors que tozo revendike badroit na biso lopango eza ya bino sikotan bayaki na document ordre d'émission na bango botangaki yango to babisa bino bobima libanda bino bobimi bayaki na mokanda moko te mama oyebi ke toza na état de droit mutali na mokanda te lopango na bino abi bozo bimi oke na mama papa tomonaki mokanda moko te tomoni kaka bato ya makasi na bapolisier ya monsieur Kaso ntango bakoti bakomi kobimisa biso na désordre kobimisa balocataire na biso na lopango
bandi kotindika biso kosimba biso bana basi na nzoto po tolali libanda bakata koviole biso po bando simba biso na nzoto toza bana basi bandi kobrutalize biso mpona eloko na biso moko mpona lopango na biso pas seulement bapolisier mais bapomba na bato bapolisier bandi kobimisa biso na lopango touti kutu na pongi toniki minu te eloko moko te bapomba ngo ayaki na balekaka basada miseni na bazingizongi na mboka oyo bametre papa bametre volontaire. Ok, ça va, merci. Bandeko bakolanda ngai eza bongo ambiance émission mais kosala pasi mingi. Yo magistrat, mutu saki note oyo ba ko bimisa ba mama. Yoka makambo o luki na liboto ya bato. Eza soni. Eza pasi. Eza soni makasi ndeko nanga ozani na ko bakisa olo. Pananga. Nalingaki na relever point moko eza très important. Ouais. Au moment où nous parlons, il y a 3 dossiers. O eza ouvert na tribunal de grande instance. Parmi les 3 dossiers, on a dossier moko eza ouvert na chambre présidentielle. Pour le compte, il y a président Yemoko. Parce qu'il y a que dossier o eza dossier moko eza na ba irrégularité belé yangwana a ebisi biso bo fongola dossier na cabinet na comme ça na tala na tranché une dernière fois parce que ce dossier a tellement président yango Yemoko comme tu vois ba komona c'est le président du tribunal de grande instance président Bakeng. Est-ce que Asa informé que Batsebino Libanda? Il est informé et il dit qu'il y a une ordonnance ou un article oui, quand il y a un signé document, il y a un continué. À Salinini, pour avoir sabine na badouana bino. Bon, to komelie, to si to komelie ba prévu to komelie le même jour au Tozaki Libanda to komelie to sengi réinstallation. Et jusqu'à présent, il n'a pas encore répondu. Donc, jour au baé ko bimisa bato. Balakisi biso ordonnance ya déguerpissement te mais bazo renseigner on a procès verbal que ordonnance ezali toza mbokani ndeko nanga zana no mama na to ndeko na mwasi leki na mwasi yango yo fandi pena le pont na bino boyi bozo na nyonga mutu te bobomi mutu te bo defa pe mboko na banki te bandeko mo bato mo bakoti kata le pont na bino to ba policier ya mboka Congo bobi na lopango bile bobi mo tiki lopango bakoti kata le karaboyi sans mukanda pour résister balakisi kaka procès verbal bazala qui est belé. Donc il y a bois qui bisonde ya ko bois ka bazaki ba maître volontaire 20. Là c'est aux alaki ba numéro ya jeep wana ko bois ba numéro ya jeep. Ba soda ipekin. Bazaki na major moko maman moko ya mwasi. Momi maman mukando boye nango eza irrégulier. To bengi président lobia yebi angote mais comme ils bazalaki na force ba bengi kasongo. Kasongo bi nazo rappeler akati téléphone nezo le kalisusu te. Azo boya ko yamba. Papa, 3 dossiers ouverts dans le cabinet, dans le tribunal, mais bazoya ko exécuter. Ça passe mingi, pena bandeko bazola ndabiso, au moni ngai na le baraboyi, ministère ya justice. Po na ngai na pesa ka makanisi na ngai, na si bandeko muso balandaka ngai, ba meka ko discuter na ngai. Ministère ya justice na le baka ezala, ipa makonza mboka. Ministère ya affaires foncières, ipa makonza mboka. Ministère ya urbanisme et habitat, 3 ministères wana. Il fallait se l'affilier direct et pas chef de l'État. Parce que c'est un domaine oyo et bomisi et tungisi et kaboli mabota et bomisi ba congolais et c'est un problème mingi na katamboka na biso Congo. Yango na sengi ba ministère wana c'est la près du chef de l'État. Parce que sur tiki yango même le premier ministre en makasi ya ko kote ba dossier za kunate. Mais le premier ministre, il y a un comme commandant suprême. Il y a un juge à Souka. Pour nga na linga ba ministère les la pana yo po ba ndenge ko la makambo na malamu lo lenge longo bani parce que pour makambo ezo ngali souté il faut ko beta pena c'était la makasi maman to comme na Souka bana Congo nyonso to ba moni ndenge oleli ndenge olobi to ba ndeko ba kota kina kata lupango na tongo fongo le portail ba ye yo le baki yo ba yebi yo oui yo moi ça moko lupango ba kina document nini o esengi botika ba lupango ba kota bayaki kaka bala moko ntango baye tofongoli namoni kaka bato wana bametre wana bapake bametre volontaire natala boye bajipe mibale ya basoda na lengi na bangi bala moko na bomi kolela balobi bobima na pa boza bamiyibi boza baescro mbala moko bakomi kobimisa biso na bana bazobwaka biso ngai naza ngai moko na bana mobana ngaza na mushimai babimisi biso ngai nakoki te nasimi mosusu nakoki te babimisi biso nazosenga epai mokonzi na biso Félix Tshisekedi Antoine alobela ngai nalalaki na nzela na bana nakokende wapi lupango nasimaki ya zamba nakokende wapi banoi nakokende na bango wapi Félix
betisaka jatona lobele biso nakokende wapi na bana nakokende wapi bamboka ayeko bomangai apana nazana balabala nakokende wapi bango nanga nasumekili ya pasi bamusozi bazosuma mituka ya malamu bilamba ya malamu nasumika vina bana ngai nakokende wapi na bana toliaka eloko ya mutu te mobali nanga banda balinga 20 yango oyo atelemi ata na la polisi bona samba te bamboko yayako bomangai na bana bona nini bango nezalaki samba ya samba Antoine lobele biso Félix lobele biso toza na état de droit yango yo il fallait to samba le 1er juillet na 8h 5h bazoyelela biso bazoboka biso 2h du matin bayeli biso bamemi 3 personnes kana nanga na moni bango te. OK, merci totondi botoni mama émission c'est comme na suka bande ko bakolanda ngai bipai na bipai bomoni état omboka na biso ezokoma na yebisaka bino il faut toyeba place to uti place to komi na place to kokende bapolitisia Congo balingaka likambo wana te babalingaka place to komi makambo oyo ya to boyaka ofandi boye mutu moko ye lopango ekomi ya ngai ofandi boye mutu moko ye gangi ya wana tunaka boye baka Oussama Ben Kalev na Oussama Ben Numbi baza wapi bango nde bazaki ba géante ya pouvoir oyo ya Kabila lelo na Kinshasa baza wapi na Congo baza pe wapi yo kolanda biso moto bakotanga ba famille oyo bana baleki nanga ba mama na biso batangi kombo na yo soki oza un bon père de famille kolinga to benga biso moni be intimidation bozaka nango wana ya mukwata ya mukamate istoleka yango déjà na mboka oyo to vema kambebele tanga Zaire tanga Zaire Mobutu Sese Seko kukuwende wa Zabanga Kabila le père Kabila mwana da oya yo na se kozala oyo boka le bageza mai sakisi na komela ata 15 litres na komela donc be intimidation to boyi soko moni ke batangi kombo na yo awa po ete yo ndoza na conflit na bango oza droit ya ko répondre na za droit ya ko des sons de croche en tant que journaliste to liaka mutu ya ngula lito imoko te so batangi kombo na ndenge mabe yaka na ko fandisa na plateau oyo pesi makanisi na yo continue mettre avocat wate yo moko za cité oye ofandi awa olobi ngai nde meseki ngandi batangi kombo na ngana ndenge mabe na ye mikanzi na ngana ngoyo na sobaki lupango na ngaboye to mobali na uzeki mbujima indi ateka ngana lupango oyo oye to kopesa yo plateau na biso zawa mettre avocat ya cas divers ba magistrat bozo landa ngai plateau za awa oya ko la biso makabande ko balobi ba kosti to balobi ya solo sika ko benga pour des intimidations mboka oyo eza ba congolais nyosu to bundaki po bat balela susu te bat ba ku fasu na loyenge te to za awa na biso na papa Salomami ndeko mboka telemi alebi te makambo na kabinda eza malamu te to telema po na mboka na biso kabinda lo mami ekene liboso procureur apesi mandat d'arrêt bakangi ndeko il est en prison na Lubindi kuna na kabinda bakangi po na nini azui mwasa mutu te ayibi mbongo te a violé te mais bato bayibi mbongo na kabinda baza en vie baza na prison te mais ndeko na telemi a biso tambola po na mboka na biso ekene liboso bokangi bosi na prison to le baté état de droit ya ngwana maman awa lebi ka somba le pont pendant 20 ans 2021 boye bobimisi bango bosamba te batekimi le pont te mukande bosomi le pont bobimisi ba eutu ba yebite to tika bino na commune matete mama administrateur ebi likambute moto moko mutateka batika ya teki ini parta wenzi to le baté convocation parquet wana état de droit comme monana wana état de droit comme monana pena ya solo mais oh maman azolela awa état de droit comme monana te c'est ça le Congo voilà tout va bien to bundaka na bino awa bandoko mo tamo na ba jeep kanga mbangu voilà état de droit voilà pas des à l'aise souffrance ba congolais eza passe na oté na libo ya souffrance o ba congolais bazomona maman azolela awa azana ba na 18 ba la wapi charge ekende wapi bino boko landanga tozotana biso na bino bolo tosola siko bien yo magistrat na avocat na ye muno somi lupango na bango soko pe ozwi kozwa bongusa manette tosola siko ngana yo 18 bana wana bakolala wapi nana kozwa charge na bango bandeko balandaki biso kimia kolonzambe ezala mabote na bino tokopelu komalobi